Tenabino nyoso na mabota nyoso ba combattant nyoso ba résistant nyoso pa besoin mina Congo mobimba l'Europe mobimba bisika bozali ezali kaka ngai mama na bino mama mungala kande na yaka koloba peuple congolais soki tozole katoko ya koloba pona makama mboka na biso ezane tozo sala masekite li seki na makamba Congo ezate parce que batu mususu baso ko kanisango et on est ma seki, batu bazo mona on est ma vanti. Mais ceux qui pendent sali congolais ya makila, ya mama na tata, otali makambo ezo le kana mboka na biso. Na kanisi le mso ko sala pe journée mobimba, o lié ata ko lié, to lié ata se multe. Parce que eza pasi mingi na motema peuple congolais. Eza mawa pe eza pasi po na biso ba congolais. To ebite nini to sala. Banda mokile banda na mona na peuple moko ya oyo ya zololo peuple moko ya bolole ya bozoba lokola biso tozate. Soki ba kombata baza kosala ba marche. Soki ba kombata ba bengisi bato. Ezali te toko ya kosala soki concurrence. Ou bien na bata IDPS, ou bien na ba Taliban, ou bien na boy. Poto komi komona bo community kosala concurrence. Soki biso to bimi, toke ko sala marche, ou bien toke ko revendike droit na biso. Batubaya ebele te, to sali yango pona conquérance te. Bible yango moko kute lo bimi balemi satu basangani, nganzambe na zawana. To na bezwa bato million te, peuple oyo ya ndenge nini, boza ko mwona penza ke mboka na biso eza ko kendi. Mboka eke na maboko wa bapaya, mebino bofanda, soki distraction ya makambo ya pamba komona peuple congolais nenga kolanda makambo ya pamba ezo lekala kata ba video oyo yoko lekala kata internet to salite batu bazo sala me botala batu wana nde bazo zwa ba vie me makambo etali makambo ya mboka makambo etali makambo ya mboka soki ba bengi sito kuta na place boye toke ne pona mboka okomona batu bakoya ebele te. Batu bako ya ebele te. Mais soki eza makambo ya distraction ya pamba. Batu bazo sona na internet, batu bazo kosala makambo ba ben internet okomona peuple congolais misu na ina matoi na ye. Eloko malonga ya lingi amona yango wana. Mais makambo ya malonga o etali mboka na biso. Oyo tozali ba esclave na kati ya Congo. Tokomi ba esclave ya ba Rwandais. Peuple congolais kutukuna azate. Bango ba komi doko bomoni ya. Basali mpiaka. Bakende kikuna. Basali elokote. Yo tala na raisonnement ya peuple ya model wana. E bongo ba Rwanda basakana na bisote. Ndenge nini peuple congolais. Wala nini ba Rwanda baso. Ba komi si biso neti ba papier. Ba Rwanda ba fuka mi si biso na kacha mboka na biso. Ba Rwanda ba botoni biso nyoso. Parce que biso moko. Toza ba zoba. Biso moko toza mayele te. Peuple moko makambu elengi te. Peuple moko soki toza peuple andenge nini. Bo limbi sanga vraiment. Parce que eza mawa. Mbela oyo bato sotu ba pesa ki. Tokuta na Paris. Na Quai d'Orsay. Batu ba prefere ba kende na bango. Na ba terrain. Batu ba préféré ba kene na bango na ba terre batu ba préféré ba kene na bango na banganda. Mais makambo mboka kutu etali bango te. Etali bango te. Mboka yango leza kokeni. Tandis que ba Rwandais bazana ba komi na vitesse supérieure. Ba tie makambo na bango nyoso tout na action. Po ba récupérer kaka est, po ba récupérer Congo. Na minicho ba Rwanda ba tondi na kati ya mbanza ngungu. Peuple congolais zo mona ngone tikaka blague. Amona ngone tikaka lisano. Rubero na kamere. Bango de bako travailler na service na bango ba Rwanda. Bango de bazali sur place na terre na kati ya Congo. Kabila chef na bango.
Mokonzi na bango Rwanda bango Paul Kagame. Kamere na Rubero bango nde batu baza kosala ba strategie nyoso. Mais ceux qui babengi sibi soto kuta na place moko boye, balingi kutu koya te bako mwana ngwa tina tina te. Makamwana kutu biso to kipaka ngote. Memboka ekeyi ezako kende. Na maboko ba Rwande. Biso soki to kende kuna na kede ose to kende poto wako sa la konkerensi na mutu te. Kwa bobo na koko bobo na koloba. Basali mpiaka. Basali boye. Basali boye. Batu te. Biso to kende kikuna. Ata na mutu moko batu mi baleka kaba inga kibazala. Memo ya mwane koti. Ezama wapo na peple kongole. Eza maapona biso. To ebite so ki toko suka na wapi peple ya muzoba ya modelo yoboye. Na nutomona te. Boza komona peyake makamundenge zako kende. Makamundenge zako kende. Me boza na kofinga, kokritike ni. Biso ata to salimpiaka. To boy na biso te. Ata kuna na kende oseba tuba ya kite. Ebongo makambo ezako leka na Congo. Nani aza president. Parce que ti lelo za Kabila mutaza président Olive Lembe mutazali première dame ti longa za président te ti longa za mwana bitinda hein ti longa ba ko tinda eso ki ba voyage ba kende ko représenter Kabila yende mutaka kende ko représenter Kabila parce que Kabila na la ti masque Félix nyoso tu Félix azo sala wana eza yete bazo tinda e ko tinda Félix aza mo conduite boyebi yango très bien boyebi yango très bien. Oezo le kana Congo. Félix aza mukonzita. Tana diskura kene ko pesa kuna na soki na Tanzanie soki place na kendeki. Un président pesi diskou me diskou wala yoka malo ezata na effet mon côté, ezata na impact mon côté, diskou moko na tina te, ye baza ko tinda e ko tinda. Félix baza ko tinda e Félix aza président te. Bo mata bo kita bo sande bo lingi bino moko pe bozali wana bo yebi yango. Bino bato boza ko soutenir Félix boyebi yango très bien que ndeko na biso ndenga azali wana azali etiquette ndeko na biso azali wana azo sale loko moko te azala service ya ba Rwandais. Paul Kagame mutaza mukonzi. Paul Kagame mutaza ko dirije za ko pesa mitu de pa Kabila. Kabila azo kitisa ngwe pa na ye yango ya zo sala ndenga bayoka na ki selo ba din na bango basalati ata bino bo kritike ata biso biso to ko lemba ta. Toko lemba kolo bate po bino boza wana. Pase ya mwayo zaraka ya biso mokote. Eza ya Kongo mobimba. Ata na kati ya Kasai. So ni barabiba wako atake Kasai. Bako atake Kasai. Paske Kasai eza na kati ya Kongo. Barwane ba yaki kuna tepo wako misa Felix. O nini kamaradi na bango. No. No. Felix afinga Barwane. Felix afinga Kabila. Felix asana buwebo. Kasi ba Kabila babosani. Babo sanite ba ebi yango très bien. Bo matabo kita bo ebi yango. Yo mona president oza de loko mo kote. Defense okabi. Nyoso okabi oko dirije mboka ngonde nini. Aza mona bitinda. Aza mona bitinda baza ko tinda ye. Yango biso to kendeki. Ako tia makolo na ye awa te. Ako ya awa te. Biso to koko lemba te. Tokomi baumbu na kati ya mboka na biso. Peuple congolais. Donc tofandaka kaka boye. Totalaka. Totalaka kaka Congo ndenge zako kene. Ndenge kaka ba Rwanda bazo dirije biso vraiment. Ti wapi. Oto kokotele mate. Ti wapi. Babi malo na kati ya ba distraction. Hein? Ba klenyo sotu. Ba klenyo sotu a Congo. Eza na maboko ba Rwanda. PDG ya Ofida Rwandais. Hein? PDG ya Ofida. Eza Rwandais muta simbi yango. Ba 50, ba 55 oh ya gopa so to pesa kana aéroport. Eza la ka ya André Kimbuta te. Eza la Zoé muta zwa ka yango. Hein? Zoé muta zwa ka yango. Passeport bo ko ki ko imaginer que passeport oh ya biso ba congolais et ça les makana Rwanda. Bango batuba kontrola kama kama passeport ya Congo. Peuple congolais. Ata kutu tolobi ketoza ba zoba. Passeport ya biso ba congolais.
esale makana Rwanda. Décision à Congo et outaka na Rwanda. Paul Kagame azali wana yepe ba mindele bazo tinda yeme mutu wa simbi makambwa Congo na maboko za Paul Kagame. Passport oya yo tambo la kanango et outaka na Rwanda. Ba poste klenyo soto makasi eza na maboko ba Rwande. Depuis ye Félix soit disant comme président. A changé loko nini na kacha Congo. Po kaka ndenga ya kiko kuta yango pe ezali ti lelo. A telema alobi ke ba passeport e kiti. Alexis Tambwe Mwamba leke alobi ba passeport. Nana mwa isi bino ba passeport e kiti. Pardon ba passeport e kiti. A suka wana. Alobi balongo la ba 55 dollars obiso to futaka na aéroport. Alexis Tambwe Mwamba zongi alobi e kolongwa te etika la bongo. Bongo pouvoir na ezali wapi. Pouvoir ya Félix ezali wapi. Bino bato boza kokumisa ye. Bino bato boza sima na ye soit disant ba ndekone ba taliban. Boza pe na soni boka soni. Boka nanu soni. Eloko nini Félix azo dirije a o kontrole eloko te. Azako dirije eloko te. A na kapasite ata eloko moko te. Batu bazo uta, bauta Congo bazo ya awa bazo mona. Biso ne batu toko kiko teme na Félix. Parce que Félix a keko sala ba deal. Na ba Rwande. E bako bino siko bino ba soa di zaba ba journaliste. Bo zako fi, bo finga ka siko yo. Fayulu. Po Fayulu asali bino nini. Ma ben nini oyo Fayulu asala. Bino bo yibi Fayulu pouvoir. Bino ba taliba bo teki mboka bo yibi pouvoir. Ya Fayulu. Alors, bah, quel côté? À ça, là, quel côté? Sous quoi, mon finger, caillé, pourquoi? Bozo, finger, fallu la saline. Bino, bah, tu bozo, bozo, ce qu'on a bokonzi. Pour bokonzi, on est à moyibi. Mon alte, bah, yébi. Bah, mindela, bah, yébi. Bino, ma quoi, bah, yébi. Avant, nous, on a la tricherie. Avant, nous, on a la moyibi. Avant, nous, on a la badil. Oh, ya sala, na ba Rwande. Sous quoi, mon finger, ka fayulu. Moutoua, bah, tu, à salimino, loko, mon côté. A te ipe ko menase bino te. Sika bo finga ke po nanini. Bo finga ke po nanini. Bo mwoni ye. Bo mwoni da ye sonye me makabino. Donk so ki bo zangi likamba koloba. Bo bitika kato fabrike likambu. Tika kato luka makambu. Bo zana sonye te. Bozo na sonite. Hein? Fayulu avandi na ya sali eloko mokote bokonzi bobotola. Makamu sotu bobotola. Sikobo finga kaye po anyi. Hein? Yo journaliste oza kana Londres. Oneto oza ko kritike. Oza na sonite. Oza na sonite. Yo mwana mwoso ofingi Fayulu oza na sonite. Loko mesala ko domine mubali nona katia ndaku. Na sonye boza na mwana kindoki na bina boza la kanango. Yo ko finga Fayulu. Fayulu mutu abotoli defense. Fayulu mutu abota l'économie, Fayulu abota le Sénat, Fayulu abota l'Assemblée, kasi libalo ya op bino bokene ki kosala, na ba Rwande, ba Rwande ba domine bino, ba Rwande ba leki bino na mayele, loko la Félix azaki zengi zoba Mongol, président moko, azata n'impact moko te, yende mutaza mo yibi, yende mutaza penzo yon kaka voler ki zengi, c'est comme il a fait la faille pour la nuit. Pour faire la bataille binonie. Bozana, on a sonné comme peuple congolais. Tokoza la baoumbu timu kolonini. Bisonye surtout. Tozaki kakona na makama Congo yango. Tango na monike ngaipe fona natia implis na nga na katia makamboyo. Ngaipe na bimi na telemi na komi koloba na komi ko denose. Moutou na mouta joué rôle na ye. Parce que nzamba ko tuna biso. Na pesa kabino mboka bo salaka nango nini. Biso tozo zela nzambe kitanda ya kobundela biso bitumba. Nzambe apuyaka mutu oya bandili kambo ya yeko chia maboko. Sengi edi na ye. Ha? Siko yo biso tovandi kaka betele. Eloko moko te. Ha? Kamere aye awa na poto. Na ebite soka sa zongi. Peple kongolebo yoka kamera ye. Aya asombi banda kumisatu.
Yena mwasi na ya mida. Basombi banda kumisatu. Awa na poto. Botu nanga bato basako bako protéger kamere po batuba mona ete. Kongole ye moko. Maître John azako protéger kamere ba mona kamere ete. Gaso azaka na Paris dekisha soki dekisha. Bango bato a kamere. Boke babino bato botambola kana bato model wana. Ennemi a peuple congolais kaka congolais ye moko. Bakamati ba poison ba panzi yango partout. Bakomi kokane la biso. Mama wana mungala toko mona soki tozuye boko sala na ngelo ko ningana na nga mama. Ngana ko yako denoncer makambo yako leka na Congo. Makambo mabe. Bino bo ningi bato bazolo ba vérité te. Bino bo sibo komi corrompi. Bino bo likolo ya ba miette. Likolo ya ba miette. Maître John oyo soki kuze ya Jantini Ngobila. Babomi nanu bandeko na bango mokona mboka na bango yumbi. Bakoma kosa na service ya ba Rwande. Kamera yeko soma bandaku. Maître John azako ako protéger ye. Maître John. Na dekisha. Dekisha wazaka na Paris. Bango wana batu bazako ba yeba ki plasi kamera zali. Po ba pesa ye 500, ba pesa 500 euro, 200 euro, baza wana ba malanda ngombe, ya ba Rwande, peuple Kongole bo yoka. Toko suka wapi, likolo ya kanyaka. Likolo ya kanyaka. Mutu msua zako leba, onga nazalo milieu du village. Yo mi, o milieu du village, Bible yango moko kuto lobi, mutu wako sala ni chaud ni froid, nako sanza ye. Batye le mal, batye le bien, pona. Pourquoi yako zalo milieu du village? Nga nako yako zalo milieu du village, te? Nga funa kende pa le bien ezali, nako yako kende place le mal ezali, te? Peuple congolais, atako bino moko, kamera yeko somba bandako. Kamere na Rubero bazo sala munene na kati ya Congo. Bango batu bazo so ba disposition makambu nyoso. Oezo uta na Rwanda bango ba eko pratike. Natango biso tozaka na banganda. Natango biso tozaka na distraction. Natango biso tozaka kokanya la kabatu. Natango biso tozaka na kamotema mabe. Ya kufinga kabatu. Tozo mwona makambo chilo mba sala teki mboka. Ole kosense zonga. Tobunde na mboka na biso. Parce que nanga ina chilombo na batu nyoso ba kombata nyoso susi na biso ezalaki ba Rwanda ba kende lelo Felix akamati ba beki avant d'ici ba Rwanda na mboka toko vanda totalaka azio ya ba Rwanda ezo ya na batu ezo zonga vidi na Rwanda ezo ya na batu ezo zonga vidi na Rwanda ti malembe bako domine bango bako kome bele na kati ya Congo yango bazo boma biso malembe yango ba levma ezali. Yango makile zo tanga. Ba Rwanda ba palanga ni nakati ya Congo. Ba India ba domine Congo. Ba Chinois. Chinois moko abomi ba Congolais 4. Bota la bozoba na biso ba Congolais. Chinois. Ye moko. Ba Chinois ba za kombia na mboka wana. Eske ba Chinois ba lekibiso ni bele. Me Chinois moko abomi ba 4 Congolais bibembe pe. Omani ba Congolais ba yeba tele mingo. Mawa. Tata mboka. Felix etale la biso likamboyo. Etat de droit wapi. Ye Felix asan etat de droit. Etat de droit asan mboka wana. Ba bomi ba Congolais 4. President de la République alobini. Awa na mboko ya poto nyawu ya pamba soko abungi. Okomona kaka na televizyon e formasyon balobeli yango. Me babomi 4 Congolais, Chinois, aye na Congo, abomi 4 Congolais, pa zolo banko abiye azana mbongu na ye, tanga oke neko futa bako tika ye. Batolo bakena bango kaka bongo. Okoyo kata president republika kolobelo kote. Paske azana pouvoir mo kote. Ana pouvoir mo kote. Na badilo ya kene kiko sinye. Yango mwaye alobaka mingi ezate paske aza limite. Boyebi yango bien. Wakacha. Tika ko nyokwama. Tika ko salaka ba video. Oyebi yango bien. Felix ana bokonzite. Alobimi. Ovandi na zamba. Ozako lobaba n'importe kwa. 37 ans.
Ya lit. Le loto komi na pouvoir. Bato ba mona pas na IDPS te, bango ba komo dondwa. Bato ba mona pas na IDPS baza na pouvoir. Wakata ya solo penza ozoka solite. Tanto zala kozonga lokola mutu, tanto bungaka. Ozo bunga, bozo bunga mbino nyoso. Na ba jise mubenga, bozo bunga tro. Bo yebi na mkati ya motema na bino ke. Ndeko na bino azana pouvoir te. Eza ba Rwanda batu bazo dirije ye. Ana pouvoir moko te. Ana sekirite mboka na maboko na ete. Makamoso toa Kongo eza na Rwanda. Komande mezo uta na Rwanda. Ano banga tole oko, oto su pouvoir. Bino bo su pouvoir. Boko dirije mboka mwana Armeni. Na defense ni. Na budget ni. Po ba kontrole la kabino ba pesa kabino ya ko pesa. Boko dirije mwole logo ni. Po ti le lo kabino mutako dirije. Bato ba okene ki sasa kuna na aeroport anjil. Na ba foto ni so tundenge sa kaba president. Ya Felix Ezate. Na aeroport anjil na ba biro ka. Kaka foto ya kabila. Na ofida kuna foto ya kabila. Ba biro ni so taba anel foto ya kabila. Suka boko hebisa biso nini. Bo ala na soni ko. Ezande soni mtu sala kabino ya mwamoni. Bokosaka. Ha? Bo hebi yango tre bien. Ezande ki muyibi na bino. Po tribi na bino penza ko bozaka ba vremi yibi. Bozaba eskro ba hebi bino bada kalapeto hebi bino. To vali na bino, to koli na bino, to hebi bino ndenge nini. Bino baduba bo foksonaka. Bo foksonaka ne skrokeri na muyibi. Pe bo yoke la hango soni te. Boya ke la ngoso ni te pona bino bozo mona ke pouvoir wana za ya malonga. Pe boya bi ango bi ka ko koma na ngo musika te. Ti 2021 la ko koma na ngo musika te. Boya bi ango po bino bo fonctionne ka bongo parce que soko boya ki batunde boko ka soni ko. Gouvernement ti le rezo bi matete zo ke ko bi matina na l'année prochaine. Boya bi sa biso Félix azo diriger ni. Na Sénat azo diriger ni, na Assemblée azo diriger ni. Na primatir azo dirije na nini. Na defense nyoso akabi. Bongo ki president lesa. Lokwa zaka ke tiketi. Lokwa la balubaka ke baluba bako zwa bokonzite. Boye oli bokonza fraud ya moyibi. Pe boye bi yango tre bien. Bobi makabo salaka. E loko te boza na soni ndenge boza liwana. Boza na soni. Bino moko na bino moko bozo bomana. Boza ko bomana. Boko mina ba en. Entre bino na bino wakacha. Vijay Chimanga na Augustin Kabuya. Vijay Chimanga komi ko finga batu. Ako finga batu makaka. Yo Vijay Chimanga oke ko finga Patrick Yomi. Makaka. Mwana solita. Yo za mwana makanguti. Baposo wane za kayabana makangu ya ba metisiti. Hmm? Yo oke ko finga Patrick Yomi. Oyo a libere ndeko na yo kene kiko teka ba drug na malezi. Yo ya ko finga ye makaka. Meso ki yo fingi. Patrick Yombi makaka. Bango Augustin Kabuya na Patrick Yombi. Nani kuta zata na tenkle. E bango Felix azana. Felix soit disant président république. Ana teni nyoyo kofinga mutu makaka vijiti mango ata na sonita. Hmm? Na yono Augustin Kabuya wana sonita. Tande yobo komiko boma batwa IDPS. Loko so e bomi bino batwa IDPS. Loko so. Nani tomona te. Donc bino bokende ki ne pona parti a IDPS bokende ki pona peuple congolais yo wakacha yo jamais tika na koloba pona peuple yo le bakaka pona IDPS pona IDPS boko suka mabe e pa to bandito e be pa to kende teme boko suka mabe boza na pouvoir ta boko mina ba en entre bino na bino to biso to vandaka to tala ka ba chinois ba yeko konza Congo ba chinois ba yeko konza Congo. Ba India ba yeko konza Congo, ba komi ko boma ba Kongole, soit disant toza na president, oyo aninga na kate, alo ba kate lokote. Ade bozo leka pe bozo ko finga batu, bo finga ka batu na soni, bino de batu bo ana soni, bo poli na soni, bo konzi bo kanisa ke bo simezo simba te. Tina basari vana ba komi ko kosa maladi na hopital. Akomi kokosa ti maladi na hopital ineta linga kufa pole msu Felix akoyoka ayamba ye ha lokola kaka bokene nga sariva nga kutuko nga namela ka whisky te na linga kangote melelo yo sariva o oh, kyo tika kuna na Congo
na osomba penda Jack ya munene na Meli. Bobo zaba ndoki. Tribi ya bandoki, tribi ya motema mabe. Bozo mwona pina keba kamunenge zo tambola na kati ya mboka na yangana yo. Mebo prefere ko suteniri ba Rwanda ba fana na kati ya mboka wana. Banyoko la kabato. Felix hao kene konuka ba mercenaire. Boba ya kobunda na ba mai mai. Felix hao luka ba kanga general ya kutumba. Po azo defendre mabele. Ya mboka na ngana yena Felix. Hey! En tout cas. Pourquoi boko za motema mabebo ye? Pona ni boza motema mabebo ye? Hein? Boza motema mabebo pona nini? Bande kona biso boza motema. Oye biko boza li motema mabe ya kosaka na tebo lakisi yango. Toko sepela na binote. Ata le lato rekipere Congo. Toko kiko sepela na binote. Boza tribi moko bo lakisi bizaleli na bino. Boza tribi moko boza na kindoki moko ya kosaka na te. Pobo yebi ndenge nini ndeko na bino zala kata ya buati wana. Bo yebi yango tre bien. Makabo Felix asali. Ha? Oyo Rubero na kamere. Na zowe, zowe lelo komi ko benga na batwa yi depes. Na kata Tanganyika. Zowe, azo benga na batwa yi depes. Na kata Tanganyika, kasi bo pesa biso reposit. Zowe ndeko na bino. Zowe azali leki akabila mama moko tata moko. Siko zowe. Ake ko benga na batu na Tanganyika, benga ni baluba. Po batwa yi depes, kuna kaya waka baluba. Suko zowe azo benga na bino pona. Nipo bosala ki libala ya FCC. Bino bo kaisu loko la bino bo lingi bango. Ba Rwanda bango ba ye. Misyon na bango ba boto la Congo. Yango mo ni ba senga ki bino bosala libala wana. Po ba sakana na bino. Paske ba ye bi ke Felix aza esprit pete pete. Felix aza mongol. Aza ki zengi. Ya sinyaka na ye atala te. Felix a sinyata la te. Yango ba sakana ki ka l'esprit ya Félix. Yango ni bakoka ki Martin Fayulu. Bakoka ki Martin Fayulu. Ta, po, ava ba benga Félix. Kabila benga ki li bosone Martin. Martin ala ebisi bango ke Fayulu alobi nga mutu na ganye. Na koki ko negosye na binote. Félix andima ki paske asa andima ka banda kala. Depo akendeke, akende kuna ni biza kuna, asa andima ka. Yango abanda ki kokosa machine ou pa machine. Toko kene n'election. Parce qu'il y a qui n'a moyibi, y a rien à tatane basi ba ya ba mbongo. Ale ba kamati ba tieli e kamere. Bino ba kasi kamera na besoin na bino. Kamera zali Rwanda. Rwanda Burundi aye na mission na ye pa boto la Congo. Kamera za congolais ta, azala tina na bino ta. Hein? Ba congolais nyo soto bazola ndaka kamera na sima. Hein? Soit disant obiso ba maître. Ba maître na bino akana poto ba vimi si ba paquet minene Congo eza kokende. Toka ngata ba ambassade a to sala ta ba action ya minene bino bana mibali. Biso ba mama mikolo botoko miko bima to loba. Tandis ka bino botoni ya ba maître soki ya ba judo, soki ya ba karate, soki ya ba nini. To sala ba action ya minene. Bo vandi musala bino ka ba polemiki ko kanela ka bana basi, ko kende ko bundaka na bagarde, ko kende ko sala ka bagarde na baboti. Na boti de nuit. Mais mboka na ngana yo ya mwane sa kokendi. Oyo peple ya ndenge nini. Oyo buzoba na biso ya ndenge nini. Botoni ya swadi za ba metre ba tamakasi. Ba Rwanda ba zo boto na Congo. Hein? Na kishasa kuna ba metre ba toni. Bana ya kini. Ba bomi katre kongole. Na ba chinois. Me bo fandi na bino. Botiki ba chinois. Ba vandi na bango. Olebo kenda tako ziki sa ba boutique na bango. Olebo salata ba action. Eh! Ba etidia. Bande konanga pardon. Video o, s'il te plaît. S'il te plaît vraiment. Bo panze langa video o. Lem susu ba na kini ba komona. Ba etidia. Tomona kana ba peyi mususu. Ba etidia ba tubazo sala ba revolution. Ba etidia ba zo bima. Ba etidia ba zo sala ba action ya makasi. Ndenge to yebeli. Me oya biso ba etidia to zo yebate. Soki bino so tu bokoti. Bokomi korompi.
Ba bomi 4 Congolais. Bibembe za ko traîner ba tuba ko ya ko tala. Croix Rouge. Ezata muto akoloba. Azata soit disant général Kasongo. Ba bomi ba tu 4 Congolais na ba chinois. Général Kasongo tanga ok de chinois ka ba ta payer $1000. Ouais, excusez-moi. Général Kanyamakutu ye aboma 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 le bakamata bachaye mopanzi babi misi général Kasongo boya kaka bakombo kaka bakombo tribu wana kaka bakasongo bakanyama kaka bango batu batrahi Congo eza baluba bato poto kobomba lisusu te batu batrahi Congo baluba basami badibanga hein bakona na nyoso tu bakamati mboka bapesa na maboko ya Rwanda. Po bazwa bambongo basomba bandako. Babomi 4 Congolais na ba chinois. Bana king, bana changu, bana mokili mobimbo bozana Congo. Boko kiko kene ko manifester te bo telema. Bo kene na bazandu kuna. Bo kanga bango bo benga na ba chinois ba indien. Ba yeli biso makamba ba science occulte. Ba indien ba yema makamba ba science occulte. Ba chinois ba yema makamba ba science occulte. Ba rwandais ba yema kati makamba ba science occulte. Donc que Congo est comme la salité, la sécurité la makamba bo soto. Hein? Ba étudiant. Ba étudiant na monde entier to yebi ke ba étudiant ba tuba tele maka. Bozali wana bozo sala nini? Hein ba étudiant? Bobi mabotala. Bokanisi lokwa babomi babomi baba. Ba Congolais wana muko msupe ko komela yote. Boko kiko tele mate ku tota mvutuma yango. Ata kutu ba mvutuma yango. Meto yebi ke ba passer rebele ba likula ba bio bango ba passer na Nzambi. Mukuna. Bazo boma ba tuna kati ya Congo. Olobi nini parce que yolobi président Félix état de droit. État de droit za wapi? État de droit ezali wapi? Mukuna walesa. Ba pasteur wana nyoso ya bandoki. Hmm? État de droit eza wapi? Bokamati bokangi bandimi ya notage. Ba pesa bino bambongo bokanga bandimi ya notage po ba manifesta kate. Boko saka bango bino bokende kosaka bambongo na kingakati. Félix Tshilombo. Babo mi bazo boma batu na Congo. Mikolo nyoso tu bibembe. Yo président république. Soit disant état de droit. Eza wapi. Ola bandeko na bazo fungula bambanga. Bazo leka pe bazo finga batu. Bwana sonita. Bwana sonita. Kindo kinabino yebana na ngao. Boko kiko chape batu te. Bino boko kiko chape batu te. Baluba. Escroquerie na yango bozako sala sodi po boyebi ke bozalaka na bino bongo muluba zalaka na ebongo muluba soka nga sala action na escroquerie ko yoka ne soni te akobanga na eloko moko te oche na kata lupango nga yana nga mwasi akena mitaso na Lubumbashi batika muluba na ndako muluba ke ko sala babuka lupango msusu aboto na lupango. Soki ezalaka bato bandundwanga ni balobana na bango mingi te. Soki ezalaka bakongo nde lopango ne kenga. Chance batapaka mabeba eko kutana na bangala. Ezalaka po moluba na bima na lopango. Ezalaki likambo. Pe histoire na za mokote. Mokili mobimba kishasa mobimba ba ebindenge ni bino bo fonctionnaka. Yango fo bo encourager nde kona bino na courage ya boti akei kote ka mboka. E pa ya ba Rwanda. Yango bo encourager parce que bino so tu boza miyebi. Boza la kabino ba miyebe. Okomone na costume na maleti boza iskra. Toko ufifre ba tande mwana bo pukwa. Bino boso mwana ba kamboe sonde kala Congo eza blague. Bwane kakane be formation. Bwa kosa kama kama lokuta. Ba journaliste onati jise mubenga. Ozo le koso kosa kama kama lokuta. Tandis kwa hebi keno kamo kazo fonksyone kuna te. Dili ki pumba ndenge moko. Ole kaka, okosa kama kama lokuta. Tandis que vous avez comment ça va fonctionner. Malgré tout ça, Shekina Ingeta. Lorsque le son est en place, c'est bon. Ingeta.
maman a moins appelé ma soinaka. N'a pas su ingeta. L'autre comprendre le bique ma soeur en moins bima bima bima. Kozalaka au milieu du village. Ité zala nanga moko au sambelaka. Zala nanga moko shekina. Omelaka masangate, omelaka pe bangite. Zala na ngambu moko. Zonga mutu, bunda bitumba na yonde ko mesana ki ko bunda. Mokile ko sa yote, tribu e ko sa yote. Po mboka wande za ya biso nyoso. Mboka za ya baluande te. Mboka za ya nga, eza ya yo, eza ya biso nyoso. Soki to lobi te toba na kola na ba tribu. Kasi kongwa ngwe keite. Makambo Felix a sali. Est-ce que c'est normal? Yo président soi-disant chef de l'État, garant ya nation. Baba toni yo nyoso ba poste clenyo ce kei. Yo ko konzambo kango na nini? Bino ba taliba, bino ba luba. Soi-disant garant ya nation. Baba toni ba poste clenyo. Et zongi na maboko ya ba Rwanda. Félix Sikoyo a ko diriger Congo na nini? Puissance ni Félix a zala mona katia Congo. Parce que nyoso akabi. Ba conseiller wana ya tchepe mbeni wana ya ba taliba. Ya ba nekone ba luba. Ya wanda ko dirige Congo. Ya wanda ko dirige Congo. Bina ba luba kosa banani. Ya wanda ko dirige Congo. Gara de la nation. Azala pouvoir te. Pouvoir de mon côté. Ma poste est surtout au Yamakas. Yo, son mon président de la République. Akamati défense à Kabi. Eh! Mais défense, y'a moi si ma rambokat. Yo, kamati défense au Kabi. O kamati ma poste est surtout au Kabi na FCC. Si quoi y'a qu'on dirige, moi, kamon a dengeni. Bon, pas sa mission réponse. Félix Tshilombo. A qu'on dirige, moi, kananini. Ba Taliba. Félix a qu'on dirige, nanini. A dirigé la nini. Donc, pour soutenir, pour vous dire que vous avez un bino. Vous avez un bino, vous avez un makila, escroquerie, vous avez un kasaye, vous avez un luba, vous avez un makila. Vous avez un bongo, vous avez un bongo, vous avez un meni Congo, na kati ya libulu. Mais vous avez un yeba kayango. Congo, vous avez un kendete. Mais ceux qui l'ont récupéré Congo, vous avez un rendre ko zala. Et ko zala. Bon sepe la, ba msou bazo sepe la. O ganyan kanyo eno kote. Chino mwango aye biyote. Kaka loko za mouluba. O yoko souteni, tika na souteni. O yoko zwe loko te. O yoko zwe loko te. Félix azo yiba mbongo na ye. Pona fami na ye, pona ba makango na ye. Chef de l'État, basi mi balen, ba makango e pay. Oko souteni, oko zwe loko te. Ate o fingi nga na komantere. Félix aye biyote. Chino aye biote. Akenda ki koluke la ote. Parce que soke aki na bolingo na bino. Nasa bandi ko sala. Ba travo na kati ya kasai. Nde kasai wane shanji ata mwa mkye. Me tele make na biso na bino. To aka na kati ya pasi. Bo ande na soni. Bozo ande na soni. Bozo finga batu na soni. Soni tele mele ki bino. Yango mwini boko finga batu. Me mingi bako miko komprande. Mingi bako miko komprende. Alo bino bako vivre na ignorance. Bino wana kata ignorance. Bole kaka. Wakacha koyo kata solite. Wakacha. Kasi yolo baka Felix. Soka komi na pouvoir. Mutu mama wabanda kufuta ye 700. Eza yo wakacha te. Soki president Felix ya komi na pouvoir. Babanda kufuta mutu moko $700. $700 angweza wapi. Pasi ya mwa wana kata. Eko renye na kata kishasa. Soto lobi Congo mobimba, ezal ebele. Tina katia Mujimai, tina katia Kananga, na ba village na bino nyoso tuana. Pase ezaka katilelo. Wana sonite, bozonga batu babunde la mboka, bono wana ba sentima wana. Parce que boko zwa zero. Pase ya mwane toni. Batu bazo soufri dollar e mati, nzale mati, fwe preso, soa disa president vanda nye, president betele. Président Matama, président Elengite, azata na pouvoir na monokote, discours akopesa pio, discours na eza efficacité,
Toi, ça qui commence à mon bout, tu sais qu'à passer un discours, au yoka jour avant, le Congo est ningani. Mais oh, y'a yété. Oh, y'a yété. Biso ton fan da kana Congo, a tabino beaucoup peuple congolais. Makamo Félix a sali biso. Kabila, comment qu'on tambola na kata Kinshasa, librement, penza, so tambola na est libre. A continuer la supermarché, a son bibi loco, a bimi. Tala ba chèque, ba tu peux ma kobenga et raïs. Raïs, woumela. Raisi wumela yonde. Abimisi bambongo, apesi bambu. Ngana ja prejida, te muta ja prejida, ezali Felix, ngate. Biloko ya model, mutuneti Kabila. Soa dizata ngazaki na pouvoir la mona lakate. Siko ya kamati, asimisi chilombo, ber. Yesu kwa komi libre. Nyoso ezo leka na miniti oyu. Masakre ezo leka. Kwa mundela baluka kana ye Felixi. Oko koma kaka kopo moko na Kabila. Oko mi deja kopo moko na Kabila. Bak sangisi bine sika moko. Masakre eza koleka. Eza susu na, na mnini ya, ya Kabila. Te, komi na mutu na yote. Ozo ye bangote. Oko ye bangote. Kabila koma kotambola na ye libre. Na mwasi na ye olivilembe. Kunda bibembe. Olivilembe kunda bibembe. Ya kunda kaneka bibembe. Ya zane kaka mutu ba. Ya, ya batuaba teatre. Mais bato bako soufri na bo pito na banini. Ba ya sali saka bangote. Akamata na cheneti na mulai ya kuruze. Ya ko simba ka ebango abe eliminati. Doki ba kota bango nyo sona system wana. Tomo na kakabila ko tambo la libre ma na kati ya Congo. Mwana mwosyo Karin. Oyo aboma Roxy Chimanga ye moko tata. Ako tambo la libre ma na kati ya Congo. Ale bino bo le kakaba taliba. Bo finga kabatu. Wafinga kabatu, wazata na mawate. Yaba masakra nyuso tole kina kati ya Kasai. Tile roba ndeko na bino bala kati ya wazamba. Baofele batondi kuna. Wazata mawana mwote wazama tondengi nini. Wami kemle waba bademo ya solo. Bademo, wazapi ya bademo. Wazaba bademo. Peple Kongole eza mawa. Eza pas. Eza mawa. Le msusu kofana boye, batu msusu bazo kanzake, le msusu toko leka na batele, mutu neti nga. Na leka kana ganga ka boye. Paske ezo sala pasi. Ezo sala pasi makamba Kongo. Soko kaniso, kaniso, kanisi. Le msusu polo zwate, loko liya na munoku. Kongo ezaka mabele na biso mboka kaka moko. Oyo mzambe apesi biso. Lelo baboto na biso toko mi esklavi ya Barwande. Barwande bako fuka misa biso na kati ya Kongo. Barwande batu bazozo wa kontrola Kongo. Barwande batu basimbi makamu nyoso tu arme ya Barwande. Bazako tinda yo kedoko boma motu kasongo kedoko boma kasongo akia bumi. Kanya maboma kanya mabumi. Mutu ako akwarete Barwande azate. Ba politisyen nyoso tu batondi wana. Oba batu FCC. Oba ba, batu PPRD. Ba tiki penza ke mboka na bangwe keyi. Po ba mwana ba fin di mwa bazo kaba 12 million. Ba 12 000 pardon, ba futa ka bango ba mbongo ba kelegi na kinga. Kati ba zope sa bango ba mbongo. Bango peple, ba atana mawa ya peple te. Alo, bino ba taliba, bo arete na bi sale la la boko sale. Bo ye ba kayango, bo renye lelo. Bo renye lobi, me lobo kuna tu ebite. Gya civil, e kokota na mboka wana boko mona. Boko luka ba nzela, o bino boko kende. Wana sonita, kamera ya somi ndako misa tu yena mida. Nakata ya mboka poto. Ale yo metre Johnny. Oza ko souteniri ye. Le msupe na awa. Oza atana apartema ya de chambre te. Poba pesa kabino ba 5 mili. Ba 10 mili. Ba nini. Ba ngo ba. Ba Nzambe Kongo. Eza mawa. Yango pepe Kongo lena ya kika kwa hibisa bino. Bana ya kini. Ba bobi ba ndeko na bino nakata kishasa bo vandi pe bo tiki ba chinois. Ba indien, chinois zolo ba makamu nanko. Alobi ako bomandenga lingia sana mbongu na yako futa. Alobo tala mipi bozo tala bibembe wana. Eta de droa na mboka wane zate. Bana ya kini bo telema. Bandeko nyoso tu. Oba zala bandeko na poto. Mwana poto nyoso. Solisyo ya malamu to tinde la kabango lisusu mbongo te. Ba sufri kuna, neba kozwa mayele. Soka sengi yon kodi, kodi opesi ye Kabila degaj.
Kodi yango wana. Ake nana western ni nyoko lwa kodi ba pesenge za kabila degage. Félix. Oyo salibiso. Félix. Omani koneno toko lila Félix. Félix yebaka. Oko kufa. Oko kufa Félix. Oko kufa. Kandene toko lapela yo. Naba priye. Naba nini. Félix. Ndeme poza wana. Moral na yo za biete. Conscience na opeza tranquilité. Na oyo sali. Yango peuple congolais, na kika ko soutenir bino tole mate. Soki balobi marche za na Belgique, oya za na makasi akeyi. Marche za na Allemagne, oya za na makasi akeyi. Marche za partout, oya za na makasi akeyi. Hein? Tobi manakata ba distraction mboka na biso za ko Congo za mboka na biso. Congo za mboka na biso. Tobi manakata ba distraction pamba pamba. Hein? Oko mona mutu mboka na kina kata internet azo sala makabo ya salité. Yango komo na botala ba vie ya makambo ya pamba pamba. Omo na kama 200 vie, ba 300 vie, me makambo moka na yo moko. Okipaka yango te, olobela ka yango te. Ote nga kina ninga suko tala makambo na te. Makambo na pesa nga mutu pasi. E pesa ka yo mutu pasi, bongo nga de pia nga mutu pasi te. Suko loko pesa ka bino mutu pasi. Boko ka suko tatika mboka kwa eke ne barwa. Nema zwa na bango. Bino mokazi mboko ya biso tovali. Eza ya biso. Eza ya biso te. Mundela ta sali 50 na Congo soka kufi corna yep ezonga kana ezonga ka on rapper mais biso soki ba kundio na poto ko mona neti 6 ba kunda ye na poto après 10 ans 20 ans ba ta cimetière no za kasute ba longola yo mais na mabele na omo ko soka ke ko kundia yo atambula kama ba ka luko ba kuzwa yo bana Israel ba bimi na kate Egypte ba mema ka mikuwa na bango ya ba Israelien nyo so tu ya Jacob ba memi ya Joseph ba memi peuple congolais to ko soma yele mkolonini. Peuple congolais, tu as les veilles, quand tu as les mananoutes. Ma maman, tu as les mains, ma papa, tu as les mains. Soit disant, ma maître, tu as les mains, tu as la bâtisse, ma casse, à la carte Europe. Ma ambassade, tu as ton soudé, yango. Donc, on a la team, quand on a la carte, ma ronde, ma bengali, tu as la carte, ma maman, ma femme, tu as la carte. Mais non, quand tu as la carte, tu as la carte, tu as la carte. Soit tu as la carte, tu as la carte, tu as la carte, tu as la carte. Et comme il y a la concurrence, soit tu as la magie, tu as la carte, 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 tu as la carte. Boza ba fou. Boza normal. Pouvoir n'y a sauté ça dans ma boca ba Rwanda. Félix ça sera pouvoir mon côté. T'as le bel abîme à la combien. Y'a un takamati défense qui. Aka armé qui. Ma kamou sauté qui. Bon pouvoir ni Félix ça sera ngouan. Oh bon ma tantika ça a kosa le lokouni. A kosa le lokouni. Bango ba le kien ma yeli. Félix ça sera zoba zoba. Félix ça sera zoba zoba. Félix ça sera complète. Félix a qui zèle à sa mongole. Bino kasima kabo son de kanakata comme moi n'a tchèba yébia goke. Ba tu n'y a surtout ba yébi. Que Félix a sané la pouvoir te. Kabila mouto a yébi. A sa sima ya Félix. Ba rwande ba tu bako dirige. A la bonne ingou tu bako. Ton le bate pona bino bosa banan. Bino bosa banan. Ba lo baka la biso. Biso te gome sana. Te bino de bokomi gome sana. Bo mande. Bokomi kolia na bino mokote bokomi na ba en. Bokasa ki Félix soka koti. Boko so ba pouvoir. Ba diaspora ya ba taliba ba kozo pouvoir. O musu so kenaki ko kufa kuna. Ake ko kumwana poto akite ake ko luka poste. Ake ko tika la kuna na soni. Salivala komi mwindu ka loko. Ta l'hôpital salivala vande. Akomi ko kosa na ti malade. Ako lela. Ba mona ka Félix te. Ba mona ke loko moko te. Eza soni, eza mawa. Entre bino moko bo komi na ba en. Banani ba banda yi depes. Banani ba salaboy. Bino ne ba tubo ko mesana. Biso toko mesana teme toko edike bino. Bino ne bo meseni na buzoba. Yo muto finga kabato soa gizala ba komato finga kabato na ba nini. Félix a yebi yote. Chilombo a yebi yote. Oza wa naka kamalanda ngombe pa za muluba. Nandenge skrokeli na bino ba luba bo yeba nine bo skrokaka. Bozo yo kela ngoso ni tepa na bino za normal. Pona bino bozo mona ho normal. Yango peuple congolais na suki a po lobi talaka bakayu, elle fait le kimusika.